recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître. Shalom, shalom, mito pesimbo te partout, tozo minzambe, apambo la moko na moko na biso, nzambe asali biso ngolu, bona tokuta na susu na mukolo, yalelo nzambe na biso, azwa, lokumu shalom e papa. Shalom, mama diakonezo mintita. Tovonde minzambe na kombo, ele roi de roi, mesen de seigneur, seigneur Jésus Christ, Nazareth, Yeshua Mashiach, tropeso merci, bona tokuta na biso, na mama koyo, shalom biso na tango, asali biso ngolu, to ya kote le balanzan de Tchèque Katinabisho, le Saint-Polestrina, de invité présence à Saint-Esprit Katinabisho, Kamabisho na plateau, na mission au Yannet de l'Esprit, de Bengani Mouena sur la Satana, et que le Moussika, le plateau que le Moussika nous trouve à Jean Zambé, Tchèque Nkolo, Bandekono, sur la Zalou, la Nabisho, Kamba Nangwe, Moli Monsanto, Malabao, Tchèque Katinabisho, Kamba la Mouja à place, Naba Am, Naba Mou, na Kombo, le Saint-Christo. Amen. Nzambe na biso abongi na nkembo, abongi na lokomo, abongi na machanjoli. Nzambe na biso tembi ya lelo ezali kozongela bolingo ya liboso. Tozongela bolingo ya liboso. Yesu azoloba awa ezaki emoniseli Yesu. Amonisaki na lingomba oyo na bandeko awa. Babungi saki bolingo ya liboso. Yesu amonaki babungi saki bolingo ya liboso. Yango temi na biso ya lelo. Po, ezali, bamisusu, tango oyambi Yesu, batunyo sotu. Tango oyambi Yesu masi ya mokonzi pe mobiki si, ale, mbala moko na bolingo wano yambeliye na kondima wana, ale, komisuko na bolingo ya nkolo, Yesu Masiya ekoti kati na yo, oyo ndenge za na, oyo ndenge za na Jean 3:16 nkolo alinga ki mokili, yango atinde ki mwana ye moko kokufa nekuluzu pona biso tobi kisama. Donki bolingo nzambe ekoti na kati ya, ya moto, moto, ayambi Yesu Masiya mokonzi pe mobiki si bolingo nzambe evandi, donki bolingo wana yango etinda ka moto atambula na kobanga nzambe, bolingo ya nkolo nde, yango nde, mutu asosolaka. Tango bolingo ya nkolo ekoti kati na ye, yango esika mutu nde asosolaka kesengeli langana tambo na kubanga nzambe papa. Amen, mama zande ngwana. Yo moko lobike, na Jean 3:16 abike, kolo nzambe alinga ki mukili. Mama, tanto baka mukili. Amen. Mukili ezate ba nzete, po mukili za munene, eza na ba nzete, na ba oseya, na ba fleuve, na ba nyama. Abandeke biloko bele. Mais tant de bagaille sur l'ingagi mokili. Mokili l'ingagi biso bato. Amen, amen. Biso bato, kele mana image na ye. Alléluia. To kele mana image na ye. Biso to yamba na makila. Alingagi de biso bato, a tiena mokili oyo. Amen. Po to zala ki perdi. To koma ki perdi. Na mzela masumu. Satana, apengu sa yibisa na biso na nga muna ye. Yango an kolon zambe l'ingagi ta perdre moutou. Po a kele mene image na ye. Alaki moutou ya. Yango atinde ki Yesu Christo mwana li kinda. Aya. Et ce Christ par la série Bolimo, vous avez dit papa, pour te biso no sutu, tobika nanzela na. Amen. Biso no sutu, tobika nanzela na ye, bolingo wana, yango wana to la kisaka tango to ndimeli ye, to yambi Yesu Christ, ma sema kontipo, biso to ndimi ye. Tango to ndimi ye, doke senge, to komo tambu la sikoyo na bolingo ya nzambe. Bolingo wana yango nde, et sa la raketo tika masum. To tika mabe, to koma chiko kotambu la lo lenge, Yesu alingeli, nzambe alingeli, donki to bando tambola na bolingo wana. Donki soki moto atiki bolingo yango ezala kake mutasasu na bolingo te. No, no, no. Soki moto azongili masumu, donki na isika kwesi bolingo a imbileki senye Jezi lukola mokwantipo mbikisi. Aleluya, aleluya. Elingeli lakisa, ndengelo yango to tanga makomi. Awa ezali toli. Ezali toli oyo. Kolo se Kristo apesa ki pona lingomba ya Efez. Amen. Bandimi, bazale ki natangu wana, na alikati na lingomba na Efez. Yeso Kristo amoni sa ki makomyo na Jean. Jean zale ki na ila Patmos. Po ezala na mkanda Apokalips. Amen. Totani na mkanda Apokalips chapitre 2. Toko banda na verse 3. Bon, to kita malem malembe. Tono ba verse 4. Bon, to kita malem malembe. Awa na verse 4, babike. Kasi, mabe moko na moni epai na bino, bandeko na ngai na lingomba ya Efez.
continuons. Namoni mabe epai na bino. Yango oyo mabenga namoni. Bolinga kangai, bolinga ngai, bolinga ngai lesusu te. Bolinga ngai lesusu te lokola na ebandeli. Tango bondimila kingai. Bokani bokani sana no moke. Esika bokwesili bolingwana bolingila nga liboso. Bokani sana no esika bokwesi bolingo oyo bolingile kingai liboso. Bokanisa bolingo wana kwesi lango wapi na likambo nini na bozui olingaki nkolo Yesu Masiya na bolingo ya liboso me après tango landiye otie sosasu na bolingo wana ya liboso te okomi siko kolanda Yesu bolingo ya materiel okomi kolanda Yesu na bolingo ya bozui na bala na bota na nazwa musala oni ni pona makambu kaka ya mukili oyo me bato bakomona bokonza likolo bakokota lola ezaba oyo baza bali balandi nkolo Yesu Masiya na bolingo liboso oyo Yesu azoyo babazongela lingomba ba Efeze donc bolingo liboso mutu azala bolingo po Yesu Masiya za fiancé na biso a esengeli tozala na yeti tango akoya mobali ya libala akoya kobala biso soki to eza lokola peto zinda ki sene to zalaka na na ba mibali mwasi oyo azo de connaître to mobali azo de connaître donc lingila ki sasa su na bolingo liboso tende oyo lingila ki mobali na ye donc esengeli tozala na bolingo ya liboso lingomba oyo Yesu amona ki bolingo ya liboso bazalaki na ngo ba ndimile ki Yesu yango lisusu te yango atinda ki bango lelo bapo azo sa bango na nzela yango pe nzamba zo bela biso mpona lelo yango mama Monique Toli o epesa maki pona Yesu alingaki bandimi wana. Amen, amen. Po Yesu asondaka na yare eleke. Alleluia. Amonaki ba ama batu. Ba mipesa ki balongwa na ngambo ya Satana bandimi wana lingomba fezi. Ba mipesa ka epa na Yesu Masiya bandimi ko Yesu Kristo lokola mokoni pe mo bixi ba mpesi. Ba pesi ko ame esprit na bango. Ba mipesa ki na musala. Amen. Na misala ndio to kabula ka misala na kati na eglise ya Nkolo. Ba departements bazalaki actif. De ma maman bazalaki dans bazalaki suka na kokamba ba mama ba tata bazalaki suka na ba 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 diacre bazalaki actif na misala ba ancien ba pasteur bazalaki actif bazalaki penza soki bato bazole ba moni en tout cas lingoma penza bazana bolinga kolo su Masiya bazo sala misala na bomoko na koyokana na esengo mais en cet moment bolingona e koma ki pio e komi pio moto moni mo sans de Yesu sute ba moni ke bazongi makambo na mwakala makamba kalangu swa robete muziki ya mukili tangu swa zaliko iba tangu swa zaliko kosala kindumba tangu swa zaliko koloka bazongi li makamu no swa kadonga leske bolingo obama ba monsaki e pa na kole se plus ezalaki le susute ya moyo se plus ta tinda ki marbane pa jean jean sui ba mbazo kumiye bate baza su na bolingo ata baza na kat eglise mais ni sala nga batiki ba sunduli bato bazengi ba departement batiki ba departement bazo tam sans su mala mute bato bazaliki ba se batiki ancien na bango bato bali ba de batiki musala ya ko servir nzambe na kat eglise donc ba sunduli eglise ni sala isu ko sala mala mute Yesu atindi marubane na ina pesa ngono toli amen apesi ba vertima keba makamazo sala tam su bazo kumiye bate mais yo Jean comme la bango let to tin poli gens comme il est atinda ki ni ngompo za ki na bolo na la patrol wana tanga na partie b na partie a pardon to tanga na partie b to tanga na chapitre 4 to tanga na partie a si ko to tanga na partie b na partie b ba le binini to tanga na gens na monicelia et monicelia na de to tanga de D4. Tout dans ce qu'on a parti, pas c'est qui m'y a. Tout dans la partie sur B, tant que la partie A na 3. Par le Bible, on a 4, pardon. Par le Bible, la partie B. Tant que bon au bino, bon au la mité, mon abino na ebisi bino. Bon au bon zong de la misala, ya bino ya kala, oi bossa la kingai. Sokite! Oboye ko bongo le mitema na bino nakoya epai na bino pe nakolongola mwenda na ngai kati na bino papa omone bato osi bandimeli deja kolo Yesu Masiya mokonzi pe mobiki si ndenge nini babongola lisusu bitema
Donc lingi ko la Satan ko nyoso tu na bo moyi. Basundula ko ndima na bango. Donc basundula ke ko ndima. Bolingo osala nkolo zaiki. Bolingo ali bose zaiki di sutu ya ko sale la nkolo. O bazaki zel wala zel bazalaki na osala nzambe zaiki. Zel ya ko sale la nzambe. Ya ko prier ya ko nzambe. Ya ko luka ba ame. Ya ko luka ba ame. Zaiki sutu. Ya ko sale pe na bo moko na kati eglise ya baba. Oui zaiki sutu. Moto musu ko zala zo sala na eglise. Mais bon, mon cousin, je suis un effort, je suis un peu plus fort. Mais bolingo, je suis un peu plus fort. Je suis un peu plus donc, c'est un peu plus fort. Je suis un peu plus fort. Maman, je suis un peu plus fort. Je suis un fidèle. Amen. Je suis une obéissance. Azara fidèle, na mutan demeli, azara pino besance na mutan demeli. Azara m'en fous. Pobolingo, azara l'ingan boson, mote me la soute. Affection pesa la soute, quand la mutan de moana. Yamwe, yes, au cru sa pesa qui toli. Abi so ki bokozong le bolingoana te. Bozong le misala obono sananai. Kalate na ozabino. Mama continue. Mamoya kolongo la mwinda. Mwinda langa, kaskoza kolongo la mwinda. Mwinda zal mwinda. Mwinda zal ni. Isa symbole ya. Yanzoto to ba ndeki sa symbole yanzoto. Pas Saint-Esprit. Mafuta. Amen. Tu sors aux yeux lycée, lycée toi basi zone. Aux hommes on a basi zone, mais là qui ni, mais qui na minda. Minda na mafuta. Minda le symbole, quoi dans le symbole, il y a bon mot, on a besoin d'autres, on a besoin d'eux. Ame. Minda vous appelez symbole ame. Symbole ame, oui, vous appelez symbole ame. Mais quoi dans la namoli, mon père n'importe. Oui, quoi c'est, minda vous appelez symbole ame. Abi que na ko longola, na ko zo minda langai. Donc quoi symbole ame. La colonne, la bille, la moquille, la ma bille, la moquille, c'est pour la Saint-Esprit. Donc, il faut que la moto, que la cible à l'ongoli, à oiseau vivre, à Zananzoto. À Zananzoto. Mais Mouinda, Mouinda, c'est les amis sous-souté. Donc, il me souffle pour que la quête. Nanzoto penza za susute na moyi na se a. Ouais. Ata li susute. Donc je veux le ngela ksa moto akufi na masomo. Akufi na masomo. Donc pour osa la paye sur ma se a yi eh. Lokola ba master kanano les zombi oyo. Na mobala libala ayaki. Ayaki kokuta ba misusu ba minda ma ba. Minda ekufi. Ekufi 5 wana ekufi. Ezoke na kokufa. Ba zoke ko luka. Mafuta. Bo batsela minda be mususu ba misusu wana bazaki vema minda na bango ebande kopela na mafuta na bango. Wana ezana matie 25 eh. Ebande ki kopela na bandanyo na bango. Ba mafuta na bango ebande kopela na minda na bango tango ba wana bagana ko luka mafuta tango ba ye mubali ali bala sa kangi deja. Feti deja se sala mi mubali ali bala sa kangi deja sale. Donc, c'est là qui est trop tard. Donc, trop tard, il faut que vous allez vous en aller, vous allez vous en aller, vous allez vous en aller, trop tard, il faut que vous allez vous en aller, vous allez vous en aller, vous allez vous en aller, vous allez enlèvement. Vous allez vous en aller, vous allez vous en aller, vous allez trop tard. Donc, si vous allez vous en aller, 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 soki bolingo ali boso ezali te Yesu masia zolo banabiso awa tozongela bolingo na ba vertir biso tozongela bolingo ya liboso toko continue papa kona tanga toko continue pour attendre tozali kana apocalypse 2 totali na 5 sikozo tanga na 6 na 6 balobi boye kasi malamu moko na moni epai na bino amen yango oyo Boyinaka makambo bato ya Nikola basalaka. Bobele ndenge ngai pena yinaka bango. Moto oyo azali na matoi ayoka malamu. Makambo molimo alobi na ba eklesie. Oyo akolonga na kopesa ye nzela ya kolia mbuma ya bomoi ya nzete. Mbuma nzete bomoi. Oyo ezali epai ya Nzambe papa. Na mboka na ye ya bisengo siki wana ya bisengo osuki tina tina set ya okay Nzambe na biso a azwa lokumu oyebi papa mususu koza tozana matokote na biso na banzambe ya bikekote na ba eglise mususu te tozana ma na eglise oyo ya nkolo Yesu masia eglise ya bapaya te ya batu mususu suki ya nini te me eglise vema ya nkolo Yesu masia me Yesu azomona biso na kati eglise wana
mais négligence négligence Nzambe akolongi sabiso, Yesu akolongi sabiso, soki alevme ye toko ratete, soki nkolo Yesu masia ye lelo toko kota na bokonzi, ya likolo. Nzambe so. Omu kama salma mama, tamba zuma keto zuma na bolingo aliboso, mouni tamu mtu andimini sene Jezi, si kalokola mokonzi, pume haka na zel. Amen. Zel ya ba priye, priye koko zangate. Tamu nosu bakotia priye, ye mtu aliboso. Zel ya kotanga ilo wana nzambe. Zel ya kosala nzambe. Akutuko bando wele misa na kati eglise. Onga fona sala, mwota msusu ye mtu mwa sala. Wele mabete. Te ndenga bie, ndenga zel, ndenga lisumute. Ok. Donga linga posa ana wa sala nzambe. Eza kati na ye. Bakotinde te. Bakotinde kutute. Me, esete mwomona, eko miko dimine, eko miko dimine, ako miko pese taso mingi na makambwa mukili. Ta msusu misala. Misala na ye. Druki na misala na ye. Misala na ye, ba commerce na ye. Na compagnie na ye ta musu na musala ado pesa makamu na asane masumu te na pesa atiki akomi ko neglige musala nzambe ta musu zaleki moyembi bage pecho aboni ko sala susu ami pesa makamu masumu ala muta sala makamu na musu musu ake nene si wapi meko ye ta musu pe akomi ko neglige nyon sona ko la mona ki mabele na bande ko ya fez ami koma bino wole singa bolingo boko musala nga na affection amour mais amour wa bolongo la boko pesa na misala na bino yo abini mo ka particulier na ba vie na bino social oya ngai bo néglige ya ngai ba ki bo zongi la bolingwana ni salo bo bandele bo bondo bo bandele ki ngai bo zongi la kosala musala na kat na kat néglige na ngai sinon te na ko za minda na bino donc ya ngai c'est le moment oyo nzaba pesi sur ma komi oyo na ba église na monsieur patebele ba abandonner ba don ba talent nzaba pesa bango on na sa ya ka bango on na izapo na ngai za ye Église a motivé ma colère sur ma sœur. Tout ça, l'encore sur Christ, surtout dans notre église, il y a corps de Christ. Alléluia, maman. Ça va, je le coupe. Et j'allais dire, wana, et c'est que les bisons sont tout à la bolingo, wana, tobungisi, en gros, pour n'aller papa. Et ça, je suis sur ma tiki bolingo, les bosso, babungisi, n'est-ce pas, le côté côté, il y a zèle, il y a posa, il y a zambé. Ba misou na babakou, ba misou na robundi sama, ba misou na nini, mais. Nzamba zo sunga biso, soko zo sayi lango na bo sembo, esengo na moto oyo, ata zo bundisama, me luko ezali na bo sembo, po na bo sembo, po na bo sembo. Bolingwa ebunga mingi na vie sociale. Na vie sociale. Bolingwa ya Yesu masie bunga ka mingi na vie sociale. Soko moto mepesi na vie sociale, ya mwana bolingwa nekwe ya ka mingi. Soko kumiko neglize musala nzando. Okumiko neglize bata prier, okumiko neglize bata veye, okumiko bata retraite, okumiko neglize soko za mwye mbata ba repeto, nyon swana, bolingwe za sou shumala mwote pala, na ilanga kolo sou masina. Nata yon sangana ba ninga yo, kumuluka ba rezon, ba rezon inetil, o nzamba za mwula posate. Nyon swana, bolingwa kolo komiko dimne, Yesu mo le mutali na. Musu pa na bozwi nzamba pesi bino. Na musu pa na bozwi. Na bozwi ka ko nzamba pesi bino. Musu pa na bozwi. Donc si ko so ki bolingo, so muto alingi nzambe na bolingo ali boso. Pona ko ta bokonza ali ko. Ako neglige musu na nzambe. Ako neglige te. Eza po na bozwi te. Eza po na libala te. Pona libala te. Na musu pa libala neglige. Ali neglige bolingo ali boso. Musu so ko bota. Musu pa na ko bota. Ako mi tu. Eza ali ezote. Eza ali ezote. Nous sommes en moi, Zamba Monaka, nous sommes en église, nous sommes en Babung, si vous voulez, nous sommes en priorité, nous sommes en Bolingo, nous sommes en Bolingo, nous sommes en Kolo. Alléluia. Nous sommes en Kolo. Alléluia. C'est quoi, nous sommes en Kolo, nous sommes en Kolo, papa. Nous sommes en Kolo, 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 Azungeline masumu abana ko sala te. Tam sa zaki mutu ko ba zaki ndoki ya zaki mutu ya ya milangwa zaki mutu bizika muki mutu mabe. Azungeline ya ngote. Azana ye kaka doka bungi sine bolingo wala te. Pardon. Azaka kana azaka kana kati na tokolo batela kina banzamba bike kote. Azana ye kaka na nzela ya nkolo Yesu Masia. Azana ye kaka na lingomba. Ya mwe linge la kisake, azo zongi line mabete. Me, Yesu alobike, so kite aroya kolongo la muinda na ye.
Donc c'est quoi moto oh comme une négligence comme une drogue qui n'a pas cambounaillé à comment négliger côté à ya nzambe moto wana donc nzambe pas quoi ya kolongola muinda na muinda na kona zoni nda zoni zala ame quoi zala ame moni kita mbena sinote soko o se repentirte ozoni la bolingo le bosso ozoni la misa nanga na kolongola muinda na muinda quoi zala quoi zala symbole pas ame ya ame ya ame comment vous appelez symbole anzoto c'est quoi ame zane ame nzambe longo c'est comme on dit moussant de vanda. Ok. Ma poste, ma camion de salon en zone, ça va en âme, la bise. Mais mon limon, ça t'a colombé à peine à mon tour, à son guilin à ma bête. Tosso, ma molim, ça va en zone, mon limon, fond. Ça va colombé la donna, et ça. Mouinda, symbole de l'apocalypse, âme, et zali, âme, symbole à mouinda, zali, âme. Abi, si notre nao longra, nako ote, la France a dit que ote, nako longra, mouinda, chandelier, na langage, nous sommes bibliques, chandelier, nao longra, chandelier, oyozanango, ne sikanango, donc, comme à la longra âme, donc à longra moukiri, oyo. Ce que vous se répandre, vous se répandre. Mais ce que vous avez dit, c'est que vous avez fait. Bon, selon le salon, vous avez fait. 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 Sa comme musali na ye tanga vivra ka na mukili eza nzambe a soki asali musala na ye nzamba te wana pona musala na ye ayebi soko sala musala ne 50 soko sala musala ne 100 donc nzambe ayebi soki asisi musala na ye falongo la musala na ye apesa ni somo ni tan monsieur koki akolongo la avant alongoli na ye akeko pema na ye donc ezaka ndenge wana donc siko soki mutu wana nzamba pesi ye musala pa bando sala mutu wana siko azo nebizie donc nzamba kolongo la avant akolongo la avant po amoni musala teliye wana akolongo la avant pona pengo ta akoma su na nzela masu akwena masu mutu akwena masu mutu pa ke ni felote ya akolongo la avant po mon siko kolongo la na presence musala nzamba komo ni musala nzambe ozo risque satan na siko ako kipero bien bien. Avant, Satan, on peut pas nous aimer, mais ça nous va nous avant. Nous ne pouvons pas nous faire nous faire la paix. Pour la mission à la paix. Mais si tu as un peu à côté, Pour comme na ba Nicolas ante mais aborate couronne oyoke musali na ya kolata na tangu ya suka pa ba kuona usana negligé ba musu ba za kuona mabele ba musu ah ba musu ya libende soka nini ba ko gate oya oya kitoko penzana moko suka soki mutu musu sa kontine tina ba Nicolas boto zomona ba sana nzambe musu ba kumina ba kisi wana ba musu ba kumina soki ba nini ba Nicolas ba simbole ba demo ba sokse ba tamaji wana bumisi libela libela place la mission à la place c'était na bokonzi na likolo nini makambo na place c'était oh on moya se repenti ayambola zo na pa na bolinga bosen na sene Jésus au moins ça repenti alléluia voilà pour mes athées mais ceux qui a se repenti c'est moi ça y est wana abungi sinyo soto a que pena na li faire wana abungi sinyo soto alléluia wana abungi sinyo soto donc
Et ça passe donc et singeli na musali na nzambe vraiment o ya mikabi moi na nzambe musali na nzambe wa mikabi donc et singeli penza alanda kaka nzambe tina suka raison ko pesa ezate po ezala ba misuzu ba pesa ka raison atiki musali na nzambe po azoko bundisa mesa na lingomba ko bundisa mesa na musali na nzambe wana za rezote eza rezote soko mutati ni ba nzambe lo bi sembo na ba o bazo bundisa mapona bo sembo wana ko bundisa ma ko ndia likolo ezali pona bon, c'est bon. Maman, je sama dire que je suis né, je suis le col à mon compte pour big ici. Ozan a quatre nanimons à l'encolo. Yes, au plus à quoi bundi sete. Yes, au plus à quoi bundi sete. Yes, au plus à quoi bundi sete. Ce qui moutazan a quatre nanimons à l'encolo, l'anima sene, Jésus. A zo bundi sera pas battu. Et pas bundi sama pas battu. Batou en bazaka, voix de diable. Batou bazan n'est de nouveau, bazotam la sainteté. Na sa neve sa mfiwa kubunza muninga nindengini. Aoza na bolingwa senye jesi. Abi yesike linga muninga na ndo milinga ye moko. Nga na lingi muninga na ndene milinga. Mwa kubunza muninga pola nini. Soko bisuba tuwa libata mkonzi moko. Tosa la senye. Mwa kubunza ine pola nini. Na kubunza sete. Soko mwini mtu. Azo kubunza muninga na disiple na kata kwa odeprisi. Yebaka na sima kubunza sana esprit. Eza na kata na mtu wana. Esprit ya satana na nzambe te. Doji, ba oba bungi si bolingwa nzambe. Babungi si bolingwa nzambe, bolingwa liboso. Bolingwa liboso. Oya senye Jezi. Oya senye Jezi, e sengeli bazongela. Bazwa rezonte po na batu. Po misusu babungi si po na kubundisa mana. Na nanyo. Na asakini mabete, mazo sa malamu batu, bazo bundisa ye. Beku bako babungi si bazongela bolingo ya liboso. Aleluya. Yoka kwa mama, mama ni kambo yesu alobi. Amen. Oya lingeza na batu, babungi si bolingwa liboso. Aleluya, aleluya. Ah, bah, bien, habitué dans Matthieu 22, na 37. Ah, bah, bien, que, yesu alibi, lingan zambe na yo, na motema na yo mobimba. Pena bomo na yo mobimba. Amen, amen. Pena maele na yo nyonso. Wana ezali, mobeko ya liboso, pe eleki monene, onzambe azali kosenga na biso. Aleluya. Donc bolingo, bolingo ya liboso. To zongela bolingo ya liboso. Soki to lingi nzambe na makasi na biso nyonso. Na motema na biso mobimba. Na mayele na biso mobimba nyonso. Yango wana nde eleki. Yango nde nzambe azana posa nango. Aleluya. Obakisi nini papa? Bon, là on a osenga na to sunga na biso nyonso tu. Ba papa nyonso oyo bokwei. Ba mama nyonso bokwesi bolingo. O bokwesi bolingo aliboso. Kanisa tango ndimela senye Jezi. Zelo zaleke nango. Fidelite, obeisance ozaleke nango. Ya kosala mosala nzambe. Amen. Pona bolingo no kwesi yango pona tiki mosala nzambe. Okomi ko neglige mosala nzambe. Yesu Kristo na sengote. Abide kalate ya kozonga. Kalate ya kozonga. Me lokona na zongite. Soki yo kozonga na bolingo to se repentite. Osa li confesse to zongi la bolinga liboso na misala na osala sene jisa lobi ke aya kolongola ami na yo avant ne sika nango ne sika nango na eglise siko sala musala na ye na ensemble siko sala musala aya kolongola ami wana avant oto bengi chandelier aya kolongola nga avant kati na yo donc akolongola na bomo ya avant tano ekoka avant ya zonga mais c'est le moment bande ko to zolanda matei oyo biso to bungisi bolinga liboso to ndime sene jisa to zalaki nango to zongela Toti kwa neglize Musala Nzambe. Musala Nzambe zalaka ya pasteur songolote. Ezalaka mutu songolote zaka sene Jésus Christ. Sene Jésus azobe ke. Toko minata oyo vers la fin. Tozo nwa kambo ebele zali koleka mabe. Bato minko kondime kiti. Bolingwale zali susu te. Bako minko neglize Musala Nzambe. Bako tini ba na makambo na bango ya vie sociale. Eglize okuni probleme. Umona plase ba nako sala bia. Bato ze bele nga na lembi ko sala misika na bato baba sala. Esi nga ikaka no. Bolingwana yango nzemba zo sengu sozo ngilango pona un jour to merite bakorona bino bakorona biso onza mabungisi biso haleluya donc esengeli na biso to zonge kanisa siko kweli kanisa okozonga yango na nzemba pia asenge panti anzela ba prier ka utama ndo banza pozo na bolingwa liboso amen amen to kanisa sika nini oyo to kweli pona to To zonge la bolingo ya liboso. Ndenge to dimila nkolo yesu masia mokonzipe mobiki si. Ta mususu ndeko, oya pa ya yesu, singa kalikambo boye, sakambo moko pa ya yesu. E pa nzambe, nzamba pesa yo, ozu yango nanote,
omonika na ke ah olembi ale otiki bolingwa ni musu sene Jésus te olingi lisusu te olinga lisusu nani bandi ma sene Jésus ta condition te na condition moko te na condition et nokola musu te ma sene Jésus pour la vie éternelle pour la vie éternelle pour ma bien ma bien matériel te ya moi sur le bac na ba avec ba ba potre ba disciple tant ba ba disciple ba na ko metung sene biso ton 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 lingi sene Jésus ton landi et otiki makambo na biso nso ba bien na biso mais to ko gagner ni muto ma biso partout mon habité yes avec qui premièrement pour le canal de Konzanzambe pour un jour mérité comme dessus le reste n'a zambé on peut s'abîmer en temps besoin ça langage moi la bague n'a pas fait ce réponse là donc faut tout tenir nos sénés la première place à bon moyen à bisou ma bien matériel n'a pas été balaté bon côté balaté le remonté et les bosses tout l'ingénieur sénés Jésus le reste tant que nous sommes au corps à mes esprits tout ça là hier au père c'est amen n'attend on a monsieur n'attend on a monsieur Beki bolingo, oya soko tani na mukina sepe zote ya biswa papa. Oya landi mobali wana po azana mbongo. Kona ntere. Kolombongo, ekosila, akabaka. Bolingo za sute. Ekosa sute. Kona ntere ntere. Oya abali mobali wana po pese kimvua ma. Tanga zo pesa, ite mobali wana zama mbongo makasi pe bako kabwana. Ata zana mbongo ndenge nida, omuna kawa zo pesa yeza muke. Donc il faut azwa ebele, ba osana nini, bako kabwana. Ezana mingi, bate ya bango ya kapa ya Yesu, opambula ma. Okozwalibala, okozwala mbongo ebele, okozwala bavayi, okozwala mutone sengo, donc na ki Yesu ki pauvreté, zati suki ndenge ndi makambo ebele ebele bateya. Siko tamu muta koya, ayesu kona zel, ayena zel wana bolingo, wana zosayila nzambe, o bateye, mususu donko azosayila ka nzambe pona pambulama. Azosayila nzambe mikabi, azopesa mbongo na ye pona pambulama. Opesa, ekopesa melayo. Mususu donki bateye ya kapa ya Yesu, okozwa ebele. Donki ayesu kuyo na nani wana. Zel wana, na zel wana. Na bolingo wana siko, kona babie materie bateye. Kona babie materie. Yango mais ce qu'a monné mon père, mon alembi. Mon alembi, azongi sima. Oh, y'a un mot de la Seigneur Jésus. Alléluia. Bolingo na Seigneur Jésus, azo senga biso. Yango te. Donc, premièrement, on colle azo senga biso, ezali, to lingiye, pona. Sans condition. Sans condition. Pona go kondi ya li koloka. Alléluia. Eza bolingo, to ndengu to zakana mouna se awa, moutou a lingi kamaradi wana. Alingi mutu wana sana ni kuyesidu sto po ape ne tere songo lo mo boye soki na diembeli na kosala boye soki ndenge nini na kopambula manzana na kopambula ma na kozonzela na ye na kulia na nzela na ye na kolata na nzela na ye eza tre danjere soki mutu yangote tre danjere soki mutu alandi Yesu pona bozuya na moyo na se aza tre danjere abaki na rishwa tu boye kotanga pase bibi pona taikei alobaki na rishwa bi mokonzi kona landa yo na salani apese ki ba condition amen ayeki mutamboka bino zo mbongo na na mukuse zo mbongo na yo kabula na babola ne sutu kabula ngoso ko kabuli mbongo na sima yako landa nga isa apese ki ma oh bozuna nga pa na chango motema na kabula babola bijamais akena mawana yezo mona kwani motema na zaki na bozu o le fa pese motema pa sene Jesus amen alexi motema na bozu ba tebeli bazande mwana Aina Yesu pona tie motema na bozu soka landi Yesu pona zwa pona pambulama na makambu songolo ya mwa balanda sima ya ngote wana bazo sene tango fonda ina na de trois zomo na temona bolingo za sute ko komisi kumta malili ma musipo mona kimpe nzela nzambe azo ngene sima haleluya donc to landa Yesu pona bokonzi ya likolo ya liboso oya landa ki kolo Yesu masia pona bokonzi ya likolo oya zalaki na wana kwesa kwesa bolingo sene Jésus te amen amen mutu ya simbi bolingo ya liboso tina suka akolonga akovanda na ye akolia na ye sika moko akosepela na ye donc sengeli to simba bolingo wana ya liboso nani wabungi si bolingo azongi ya liboso la tango sana bomo azongi la ye tango yango yoyo nzanzambe kokanga motema te fongola motema na yo repens-toi ndenge repens-toi zongla bolingo liboso sino te Seigneur Jésus abika akolongola mwinda ozali sembola ame na yo na mokili oyo donc nzamba zo tiko na bomoi oui aza na posa na yo aza na posa na yo donc ozongo na musala na yo na musala na ye kokomona ka teke pona yo ozanga druki na makambo na yo ozanga charger na makambo na makambo no zo travaille dire pona intérêt na yo moko mendio se kotika la menzoka nzamba zo mona yo
salabisal. Eh, salabisal. Donc, nous avons besoin de nous faire pona musala na ye. Oui, oui. Pona intérêt. Il y a un colo et un colo. Intérêt royaume. Alléluia. Nous avons une mission pour intérêt royaume. Pour gagner peu bas ami, pour gagner peu bas ami. Alléluia. Nous avons un royaume na ye. Alléluia. Nous avons la famille dans l'ensemble. Il y a un qui est dans l'opposé. Mais sous ce peu bas bi, il y a un qui est là, tango. Alléluia. Nzambe na biso azalo kumu merci to kumbisi nzambe. To kumbisi nzambe malamu nzambe na moya. Ozali malamu otinda ngolo balopolo kuto sunga mabiso nyoso to. Biso pete sungami awo na plateau yo. Merci na biso oyo ya le nef de esprit. To tiki bande ko na biso balali biso. Tika ke lo bako nkolo za place na ame bato nyoso ba kwese ki. Bo lingu na mali biso ba dingile ki nzambe bazonga. Bazonga ko ba se le pantu bazonga nzambe. Ya o sunga bande ko na biso mibale pe basi. Basali nyoso. Oui, bah, c'est ça qui est en train de se faire. En tant que bazar na bomo inkolo, pour être un peu de monsieur. Amen. Alléluia, Nzamba zolo kumu moto oyo ayebi bolingo Nzambe Jean 3:16 bolingo ya nkolo Yesu Masia yaki amikabaki bolingo ya nkolo Yesu mobali te mama te papa te ndeko moko te oyo akolinga biso lokola Yesu to koleka Yesu to lokola Yesu azali te donc esengeli kaka bolingo ezaka kapai na ye bolingo wana pe biso to bungisa yango te esengeli bolingo wana ezala kati na biso kembo lokumu ezonga pa yawe. Amen. Alléluia. Bolingo bakisa kamo papa. Hey, je me donne la parole. Ok. Kembo lokumu ezonga epa ya yawe na biso na bomoi Yesu nde kamo kasa biso ngolo ya papa. Oui, na ngolo na ekaka. Soki yete nani mususu. Soki yete mususu azate kwa kosa ya biso ngolo ya. To muna nika ya bobele na bolingo Nzambe. To zali simple mestri, ma ye kam da oti. Ye kaka. Mikolo nyo so tu nzamba zosa la biso tango, azo tiki la biso tango, eza pona bolamu na ye. Eza makasi na biso te. Eza pona bolamu na ye. So ki ye te nane biso so. Azate lo kona. Azate. Aleluya. Yende mta sali biso ngolu. Amen. Kembo lukumu, ezo nga pa yawe, esengo ya kimia, bolingo. Premier amour. To zongi la, premier amour. Ba o to zana, to simba. Premier amour, maman, c'est la réconciliation. Amen. Pour se réconcilier, c'est né Jésus. Donc, quand on est là, pour abolir, surtout se réconcilier. Ok. Nous avons prié, nous avons entendu le banaï, nous avons commis qui dit ça, nous avons reçu un pardon, pour se réconcilier, là c'est né Jésus, pour abolir les hommes. Les hommes. Communion les hommes et Katana. Les hommes, là Jésus. Là Jésus. Bon, on a battu, papa. Ah, parce que nous avons dit que nous avons dit Jésus. Tant que nous avons dit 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 que tout le temps, il y a un passage dans la matière de Baba Kini. L'ingan Zambé, il faut continuer à se faire. L'ingan Pé Mounina, il faut continuer à se faire. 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 Donc, je vais vous dire. Alléluia. Quel est le bon papa? Je vais vous dire. Ciao, ciao, ciao. La prochaine fois. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans ta si tu veux le connaître. L'amour.